Et voilà, Balandia, à cœur sensible, Oyonios Bolanda, cœur sensible, Nazana Sango Yamawa, Oyo, et comme elle biso, n'a pas quoi aller l'eau, vraiment, ça l'est pas si, Namawa, Kozanga na Maloba, mais, par la grâce, Nzamba Pesa Kaka Maloba, Tobungisi, Oyabiso, Yaya Sidoni, Masiandoki. Donc, Azali vraiment yaya ya star nabiso, maman nabiso, ndeko nabiso, oto yebi na kombo ya Irene Masiandoki. O nde Azali pe yaya ya Irene Masiandoki. Donc, yaya Sidoni Masiandoki na Londres. Atiki biso na mokona lelo, vraiment esali pasi, esali vraiment pasi. O toyo kila ki sango ya maladi te, o toyo kila ki sango ya mutu pasi te, o toyo kila ki sango ya loketu pasi te, men, liwa ya mbala kata ya somo, na mikolo oye uti koleka, bona nini yoso, to solola ki elongo, to seka ki elongo, to bengani elongo, ya kusuwete, ya ya, bona ne, Epe azongisi baleki na ngai bonane. Tola la tola muka likambu ya mbala kata babengi biso. Yaya Sidoni Masiandoki akufi. Esali pasi ya koyoka sango o ya somo. Me oyo kèr sensible alobaka. Toutaki na mabele, tokozonga na mabele. Mes condoléances à la famille biologique Masiandoki. Naibi eteza pasi. Koko tambula sika. Nali kambula munene boye. O etika li cicatrice na mitema. Vraiment naibi eteza insupportable. Mais nzambe yalola apesa mutu moko na moko makasi. Tole la ya nabiso Sidoni Masiandoki. Na kimia nyonso. Eza likambu eye, toza neloko msutu kosa le susute, ma ese sopani, vraiment mes condoléances à la famille biologique, tole la yaya na kimia, nyose leka na kimia, nzambe mutape saka, soki pe nzambe mutazwi, ye moko nzamba zwa lukumu. En tout cas, nazalaki na mwa muke o na koyebi sabino, nde yangwana, naza vraiment na motau ya ko fungula muno kona ngayo koyebi sabino sango oyo, melo kola nzamba pesa makasi, nde yango bumoni kèr sensible na makasi o nzamba pesinga, na ye koyebi sabino sango ya liwa, ya grande sœur Sidoni Masiandoki, na Londres, vraiment, tozong saka lukume pa ya nzambe, metole la ya na kimia, salinga ka pasi koyoka, koyoka na matoi nangai, ndenge Irene Masiandoki azole la, vraiment sa ma choke, vraiment sa ma choke, Meto sala nini zanzela biso nyoso. Vraiment. Merci beaucoup. A la famille biologique. Baninga o bovanda kina yaya Sidoni. Eglise o ya leka ki. Partout a tambola ki. Tole le na kimia. Oh, la grande. Paix à son âme. Merci beaucoup. Bye.